Jinda, Jinda Bagondo, Jinda, oh c'est présent. Jinda, maman Alia Bagondo, Dia, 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 Maman ya bangondo na maman ya. Ouais bande ko bokoto bokoto to solo. Ah ouais bokoto to solo mbango mbango. Moi ils ont moi il aura un moké kaka mbango mbango donc mbango mbango ka moi il aura vite fait. Comme d'habitude, pour biso to sako che li baya a to che li wa. Biso to négocia ka to to. Donc to négocia na ba très très très. Tsugu muto sa oza très très. Oza ka très très. Bande ko bo partager et surtout bo partager ngo comme la ba to Kinshasa. Et comme la ba to Kinshasa pour ba yeba a faire ngo za ngeni. Bande ko bo partager. Bo partager bande ko langai donc awa. Za na nous sommes là, moi, vite fait. Nous sommes là, vite fait, dans la fin d'un an. Ouais, ben, de quoi partager. Moi, vite fait, car moi, 5 minutes, c'est bien. Ben, pour la monie, ben, tu vas y aller, ben, kate, qu'un traître reste un traître. Mais, comme yo, petit sokoko, au lingo, mi la kisake, au yebi, vous a. Ok, qu'on s'enga pardon. Na général, on a kasongo. Donc, on a l'ingi qu'on a répondre, na yebisa. So, koko ke, osa sincèreté, osa vraité. En bilo, qu'on y fait, on s'enga pardon. Mais, n'a l'ingi qu'on a l'obé, l'angwa, bande, on va partager. Na bilo, qu'on y fait, so, koko, on s'enga pardon. Oti, on s'enga pardon, oui. Na l'andi, ango, pour n'a l'actualité, l'égé, l'angate. Na moni pezo to senga pardon mais ngai sikona lingina loba bande bo partager si tu es comme la kuna pa ya petit wana sokoko na bata Kinshasa na la ifse biloko ni fa senga pardon siko na bato bazo ya mbaye baye bake on ne fait pas confiance à un traître comme il a trahi il va vous trahir encore et il okwa eko sala kuna un jour bo koyeba yango mais ngai la lingina nde na loba po na moni pe la sokoko akeko senga pardon pa ya général Kasongo. So koko nga la lingi nena loba biloko ifa osenga pardon bande ko bokota boyo ka ba révélation bokota boyo ka ba révélation oyo so koko ifa osenga pardon so koko eloko ali boso oyo ifa loba publiquement osenga ngo pe pardon ezali ke so koko otinda mbongo ya moto moto moko basumba moto pe ba petit na bino na na bona ko réserver moi sécurité na bango otinda mbongo ba petit na ba pesa ki condition pe sa biso mbongo to somba moto ba somba na ebiti so ba somba moto ango sokoko otinda ba senga yo lar sokoko ba somba ba grenade. Parce que très très fort au bimisa et pour comme il y a quelque chose bakuna il faut asenga pardon bien pour asenga yango bien te chokoko otina mbongo et ya awa et kekin basomba moto na ba grenade po oboka ngo wapi premier mbongo ali bosse ya ki batona basomba ba moto baba ka grenade chokoko atina mbongo baba ka ba grenade na ndako ya mama Tshisekedi pa mart. Muto ayeko senga bino pardon kuna aloba vérité makambo na zo loba ponga na loba bablo ba blague te alopotate aba nanano ko senga mai malata mama ya Félix pardon ke na tinda mbongo basomba moto ba petwa na ba yako boka ba grenade na ndako nayo so koko alinga ki aboma mama ya Félix bandeko il faut ekota il faut na chuba il faut na chuba. Il faut na chuba po ba yeba ke sokoko petit sokoko akanisi ki il est plus malin plus que nous ce que biso to lingi to loba ba to boyambi na Kinshasa bande ko bo partager po ba ta Kinshasa na ngina bimisa biloko sokoko atia mbongo
akiko senga pardon me ifaulo ba kendenge na zabo ina tinda mbongo ba peti na biso ba somba moto poze parmi ba condition ba senga ye ba somba moto ba somba bambuma ba kende ko boaka pa mama Félix sokoko atinda mbongo ba peti na ba somba moto ba boma mama Félix kendo senga ngo pardon ko ne pa mama Félix sokoko. Deuxième chose, sokoko otinda mbongo bande ko bomona ki a certain moment image moko sta bande ko bo partager pong sokoko ngala obimiso libanda kuna ba ko comprendre qu'ils ont affaire avec qui na ko pimisa na obimiso ba secret comme to garda ki to monke to obimisa ndenge ozana kisasa un certain moment bande ko nga bomona ki image moko e circuler ki o baba ki grenade na ndako ya ya nini ya Rubero abato ole na Kinyarwanda je pense que ba o nyuso bataka na media ba yoku ba mona ki image wana. Image wana euta wapi? Image wana euta sokoko atinda mbongo na ekipu mosusu komba o wana balia ki mbongo basala ki pa mama Félix te bo epo ba ibisa ki moye ya kozwa mama Félix ezate po ba Félix bakanga veni mobimba ba tia ba nini moye ya kokoma kuna ezate sokoko a changer azwa groupe mosusu ba pe apesi bango mbongo. Et certains moments, nous avons répété, bon, mona qui va imaginer mon coup ici, qui l'a qui boye, oh, bah, moi qui va grenade, pas, bah, tu fais y a pas, y a Robert, bah, toi, bah, zolé, en Kenya, Rwanda. Qu'est-ce qui s'est passé? Sokoko atinda mbongo, et pas équipe mosusu, bah, kende ko boaka, bah, grenade, nanda, ko ya Robert, bah, tuana, bah, joué na ye, bah, damé l'art, bah, somi moto, bah, damé l'art. Ba bimisi image wana soki amboka nini ba publier yango ba tindele sokoko ki omoni to sali deja cop. General Kasongo. Muto yambie na opesa ba révélation na o continuer kaka. Image bo mona ki circuler ki ba bwa ki nanda kwa siya Rubero ba grenade ba nini. Sokoko atinda mbongo ba tona ba pesa condition ba somba moto. Atinda mbongo a moto. Ba grenade a somba ba grenade. Arbi fo a barre Rubero. Très très foko bimisa e libanda comme yo kanisi ki oke kuna okanisi ke yo ko sakana ba tutse koko sengi pardon biete Luka Rubero asenga e pardon otinda batu ba bwaka grenade na ndako na ye sokoko otinda batu ba bwaka grenade yango monike batu wana ba escroka sokoko bali ambongo batye ko kundula image moko boy ba publier yango ba bisi vie to sali deja cop ngai ba benga na bisi je ne crois pas na biloko yo batu zela kala mingi to ko mona presse koloba presse koloba kala mingi te tomona presse te ba escroka se sokoko mbongo atinda mbongo aboma Ruberwa. Ruberwa, unasikia maneno nakwambia sokoko iko Kishasa bande kwa Rwanda sokoko azana kinu wana na mboka la bino oyo koma ya bino alingaki aboma Ruberwa atinda mbongo nazo continue na ba revelation sokoko okay ko senga pardon sengi pardon nano bien ta senga bien pardon ke otinda mbongo otumba zando. Sokoko, senga pardon bien. Po boke chwa zane na mbongo te. Boke chwa zawapi pa mbongo ba 3000 ba 4000 atinda. Sokoko otinda mbongo awa. Na boyi na sekirize mutu wana po enjuru toko itilize na ndenge na biso. Otinda mbongo awa sokoko ba tumba zando. Boke chwa zane na mbongo te ha. Boke chwa na mbongo te po atinda batuba so. Sokoko mutu atumba zando. Nazo continue sokoko. Sokoko senga pardon na ba mama zando. Sokoko luka ba mama zando otumba zando. Boke chwa na mbongo te. Ozo mbongo wapi atinda ba 4000, ba 5000. Ozo mbongo wapi. Sokoko otinda mbongo ba tumba zando. Kende oluka ba mama ya komo sengi deja pardon. Kende oluka ba mama ya zando osenga pa pardon. Kenga mutu na tinda mbongo ba tumba zando. Bandano na mama ya Felix. Otinda mbongo babu waka grenade babu mama. Nini mama ya Felix. Na sisi wana te nazo yana 4e revelation. Sokoko. Nazo bimisa yo po batu wa yeba kel jara batu oza nango traître. Un traître babati la kaete. Na bino batu woyambie bo weke c'était un traître. Sokoko ofuta mbongo toujours. Circuit ya ba moni ba congolais batona ba koma ba escrow batona ba koma ba escrow bazaka na condition moko moni tango to kosala affaire en photo za na moto sokoko otinda mbongo ba kende kosomba ba dynamite ba poser yango na siège ya IDPS
Ah oui, un traître, il faut que bimisa ye. Sokoko otinda mbongo. Basomba ba dynamique. Sokoko otinda mbongo. Batuba somba dynamique. Ba kende ko pose ango opumbusa. Nini, siège à IDPS. Sokoko kende o luka. Batalimbo analimete. Senga bango pardon ke. Nga inasina tinda mbongo. Po ba ya ko tia dynamique awa. Sokoko, aussi si kosenga pardon te, nazo kende nayo. Sokoko otinda mbongo ba boma bahati lukwebu. Kende osenga pardon e pa bahati lukwebu. Sokoko, otinda mbongo ba boma bahati lukwebu. Ba tuana balia yo mbongo. Tango ba ishuaki, afere ya Ruberwa, balobi, bato ba kozwana facilement, eza tambo e mwamba, na Ruberu, na nani, bahati lukwebu. Opesa mbongo ifo babo mabati rukwemu. Bandeko, botinda ngwe kome la bahati. Muto bazo zwa ya kosenga pardon. Sokoko kende osenga pardon pa bahati rukwemu. Oye bisa eke, na tinda mbongo po babo mayo. Kome yo bandiko senga ba pardon esili nanu anate sokoko. Nazo ya lisusu na ba revelasyon mususu kome nana bulo, bomoni ba uto obengangaye. Na korrapele bisusu lobi na tongo la zo na ba revelasyon mususu ya sokoko bilo kwa sala. Kome uti kosenga pardon. Bandeko bo partager comme yaba takishasa sokoko kende osenga pardon na bisika nyonso oyo na tangi wana parce que un traître reste toujours un traître ko protéger un traître ça danger nzambe apambola bino jinda jinda bagondo jinda o se présent jinda mama na liya bagondo liya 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 arenda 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 mama liya bagondo liya na mama